Prenduleman, un vrai musicien congolais, azaka moto ya timba. C'est-à-dire, ba musicien congolais bazaka toujours batmo ya ba langage moko codé. Basala makambo moko toujours yo mona neti yo zulingo comprendre ngona ndenge no me bango bazuzu nango na sens mususu. Soki bo se rappeler mama arrive lo yebisaka bino ke bango baza famille ya musique. Donc ba yebi koloba na musique ba yebi makambo ndenge nini ekenda na musique. Mais soko tadi Cindy Leker o mona ke Cindy Leker aza na musicienne mais nana kotizi vraiment esprit ya ndulete po Koffi Olomide ndenga zalaka wana a utilizaka batu soko za kidiba. Soko za kidiba ko utiliser yo pe yo po monique net za normal. Oyebi ke makambuka ya bagere mutu nyonso zala pa Koffi Olomide a utiliser po outa palon oye nandule obani ndule ti oyebi ka le grand mopa wa koloba no kende finga motu boye ya bimi mosantu ndenge ba musicien bazala kaka a utiliser ba Fali a utiliser ba Babia Ndonga a utiliser ba tunyosu o baleke pa na ye bongo ka Cindy a utiliser ete timba lobe zalaki le 8 mars et le 8 mars l'équipe batebele ba yebi ke le 8 mars eza fête ya ba mama ndenge ka ekenda na mokili bakambongo bakomemoraki yango depuis na 1910 tango ba socialiste bakutanaka na réunion moko munene bajishaka bon journée wana eza la journée moko commémorative pona ba mama nyonso pona lit o babane ko bunda pona émancipation de la femme. Moi si azalaki basi mosusu babane ko tanga te ouais makambo kenda bongo égalité. Donc mobali na mwasi bakoma kosala neti bakoma égal ndenge masole kenda basi pe bakoma kobala na basi to moni be makambo esalemi ye surtout na États-Unis donc ma trop quoi mais eza sué na ya mwasi ndenge alengaki baza légal bon makambo kenda pe bongo to koma égal vraiment malgré na nefandi vraiment na ba société nyonso te mais émancipation de la femme yango wana journée de la femme yango wana basi bazo sepela basi balati mama puta ba misusu koto na États-Unis bazo sepela ba o babala na pe bango na bango bazo sepela donc c'est un peu ça biso za na musique to beta masolo ya musique côté ya musique to yeba ke ba concert ko za lebele surtout côté Afrique même ba côté batu ba sepela ki mingi mais to beta na masolo ya Afrique ndenge ni masolo leki na ngambo ya Brazzaville. Koffi Olomide nzamba sungaki azui contrat na ye na Brazzaville basalaki neti basala kaka oyebika congolais les deux Congo zaka mboka moko batolingi koloba les deux Congo na ya Brazzaville na ya Kinshasa toloza malobe belé basalaki o bakoboyi côté Koffi akobeta te buntu nyonso banaye koloba côté pe ya JB Mpiana penza mbasungaki pe azui pe mwa content na ye il fallait bakende okutana bango nyonso wana le 8 mars na Brazzaville biso to pensaki kuto ke Fally Ipupa achaki eloko mo to kanze ke Fally Ipupa VIP a Fally oza appel le 8 mars mais Fally asota ba niveau akendaki te arobeta concert na ye na jour na ye yo moko yebi masola Fally ndenge nini ekendaka mais avant bakende déjà to yokaki unenge kama ya réseaux sociaux kendaka JB Mpiana déjà azana ba problème ezaki sérieux yena mwana ntuka donc JB Mpiana côté ya mwana ntuka biso mwana betela bino le solo te congolais tout boyebi masolo ndenge ni eke côté mwana ntuka esali ke JB Mpiana esali moi faiblesse oyebi ke JB Mpiana za muta soni mais encouragement batuna ye bazo ko encourager kaka malgré na mabe normalement journée à lobby basi soki bazalaki vraiment consciente il fallait battre le JB mais oebika mwasi africaine akumisaka bikumisela mwanza mais basi pe basepeli na bango na JB Mpiana lika mongo pe leki JB Mpiana ke akene pe ko honorer contrat na ye bakatisi pe na Brazzaville mais Koffi Olomide na mondi ya Kinkulu na mondi ya Bantsongi Koffi Olomide za grand songi na yebisaka bino abandaki déjà kotake que JB Mpiana nenga mukete azaki na potawa a provoquer bango déjà kotindela bango message ke bana wenge balingaka ngai te pona koyebisa bana wenge ke bino ndenge bozawana boyeba ke ngana yebi ke bulingaka ngai te adivienne ke poa oye koyeya donc ndenge koyeli bino wana boyeba ke ngana bino eza la guerre
Mais bana wenge jusqu'à là moni Kofi Atimba bana wenge ba comprendre message idée. Kofi a devancer ki bango déjà pour ça bango que bana wenge balingaka ngai te. Alors muto alingaka yo te. Soko yebi ko lingaka te ozala preda na ye. Donc ndenge likamba jibe mpia na koya ki wana bato bayebi position ya Kofi bayebi déjà que Kofi a attaqué jibe. Mais Kofi moya attaqué jibe ouvertement zalaki te. Il faut le canal ya muto moko ndenge to monaki Sokoko. Sokoko déjà a fashaki mabe pona makambo ya mwana jibe mpiana oya kende koroba na réseaux sociaux boyebi ke nzamba la lagate côté pe ya jibe mpiana peli Sokoko pa zongeli jibe mpiana mais to yebi ke na sima ya Sokoko Koffi Olomide azana sima avimbani. Bon, jibe mpiana pe côté na ye bana na ye pe ya bavoka kamere pe mwasi na ye pe avimbana. Donc jibe mpiana pe côté musu ya intouchable mais Koffi Olomide pas za mutu manamu. Mais si mutu munene pe na Congo mais bitumba siko eke na Brazzaville dozo ke na ndenga muziki Koffi Olomide fois gogola jibe mpiana mazomo na ndenge ni na gogola ete po soka gogoli na ndenga mabe po ebike bana ya wenge na baluba pe bakosatake na Koffi Olomide. Il faut te la vérité. Koffi Olomide azo balukela ngoka na ndenga sima. Donc azo beta jibe pena mo ba panchi ya mupandi. Mais zo zwa jibe zo soye sans quoi il faut te la vérité zo soye. Mais eloko na yo mona siko na Brazzaville o esalami. Na seki quoi. Bon na total na ba video ya Koffi Olomide ya jibe mpiana te. Total ba ko video ya Koffi Olomide. Po jibe mpiana concert na ba lagisi ne bandeleke salaki dene de mpiaka neti batu bazalaki te. Tozo zeta total ba video oyo ya na sima soki batu bazalaki ba kozanobe bazalaki te. Mais Koffi Olomide déjà après concert a boakeli déjà jibe mpiana nzembo na kati nzembo wana boyoka malobezanzi kuna soko za moto otimbo omona ke ayembeli jibe mpiana na kosala effort na décortiquer nzembo wana po bozala na temps bola na neni makamaso. En fait concert eleki nango bien na les deux côtés bayembika ndenge bayembaka po jusque là son na bango mibale tozomona vraiment ke bason ya bamateur nano bakomi na niveau te ya baprofessionnel malgré basali musique depuis longtemps. Oyoki côté ya jibe mpiana son mabe oyoki côté ya Kofi pe son mabe bon peut-être temps musu ben sima tokeyi côté loko ezosekisanga ziko côté vestimentaire Koffi Olomide donc Kofi vraiment azaka vraiment taureau. Donc Kofi vraiment vrai taureau malgré mbongo na ye asombaka bilamba mais elamba elingaka na nzota Kofi te mais mama sita pe abandi kozwa forme ya Kofi faut mona bilamba mama sita lati bilamba nini boye vraiment star Koffi Olomide bon basangani déjà bakomi mwasi na mobali bakokoma pe ndenge mo balataka pe non bilamba mama sita lati ebimisi ye kaka neti Kofi mwasi quoi. Bon wana eza problème côté ya concert tolanda nano concert ndenge nini eleki côté ya Koffi Olomide avant tokende côté ya jibe mpiana. Nayebi ke bozala d'accord na ngai sindele kaka komaka nzembo tasalaka nzembo te bien so botali façon bazo koyemba ngo eza nzembo ya sika morceau ya sika Koffi Olomide asali mame yenga yebise yenga tika koyenga yenga poso mobimba bitambola tamola poso mobimba mopiato ezali eza slang no mopiato elakisi mpiaka mopiato. Les vieux pères. Siko jibe mpiana fo mama yenga ayebizayi donc Koffi Olomide azosenga na mama na jibe ayebisa jibe katika koyenga yenga. Okomba ozalaki awo okendaki awo otamboli awa donc bichange basi ajibe mpiana changer mais siko na mondi ya code moyo comprendre ngo eza te faut développer yango. Vous comprenez? Le vieux mon pas au grand tongi. Vous comprenez? Donc, mame yenga, il faut yebisa e yenga, atika biyenga yenga. Ko yenga yenga linge ni bozo yeba deja lingala. Na terme mususu. Donc, même si vous avez na mwasi, vous avez na mwasi au boyo yokena o biyenga yenga. Bon, kote mususu na kota miziki, nengi babetaki miziki kuna na Brazzaville. Mpiaka salami ya jibe mpiana.
Mposo mobima Mompiato ezali silengi ya lingala mpiaka ndenge kati okotiaka mpiaka nabe Mompiato okoma toza bato timba donc Koffi Olomide akonyokola jibe kwa nayebi ke bato wenge bakotimbela ngo après okoma bo Koffi tanga okangisa nzembo na ye na bamorceau nzembo efandi nde tokomona sikoyo makambo mais susi na ngai eza ndenge nini ndenge aza koutilize Cindy Leker sikoyo comprendre azotya Cindy Leker na kati ya baconflit na ye elobi ekomela problème na Cindy Leker o Cindy Leker efali azala na pe na bato tu ndenge mpo ayebi carrière na ndenge ezokende te bon sino ezalaki mwa parti moke wana nakotyela bino bavideo ya concert ndenge elekaki na nzembo ya Mama Yenga ndenge nini masolo ekendaki sino tomona ye na rubrique oyo eza koya botikala kitoko à suivre bye bye. Mame yenga pekisenga tika koyenga yenga Mame yenga lakisenga koma koyenga yenga Bandale nditi dimanche mposo mobimba mopiato Mame yenga pekisenga tika koyenga yenga Mame yenga pekisenga tika koyenga yenga Bandale nditi dimanche mposo mobimba mopiato Ya. Mola vérité na suka.